Tusamba. Entsambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwadia mwanda velela bika wa kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, tolandaki mateyi na biso. Papa Selo moto ateyaki biso nyonso, tolandi, toyoki, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Oyo lingomba ya Tata Molimo Santu. Tata Molimo Santu ayaki kati na biso. Bapapa bateyi biso mingi, balakisi biso makambo mingi. Programme na bango ete les trois Congo etambusa Afrique, Afrique mokili mobimba. Na ntango tozali tokomi kobakisa makambo mosusu. Bapapa balobaki ye bien, oyo tobakisaki tolongola, oyo tolongolaki tozongisa. Me ndenge lingomba eza kotambola ezali pasi. Makambo Angola, baleki mpe bandeko mosusu topuye ye makasi, nkambo wana ezosala pasi. Ndenge toyebeli, le 24 décembre 29 l'État belge apesaki mokanda tobima libanda tosambela. Bayebisi papa kuluta sini, alobi ngai te. Bake na papa Mfuma Longo asine, ngai te. Kamba moto akosinie. Toyebi oyo ezalaka na 21. Papa Kimbangu alobi mwana na nga Kisolokele, yo kokangama liboso, ozali nkole. Boloko na yo okosala wana boma. Yo Mfuma Mbanza 5 ans, yo okobouge te, okotikala wana Nkamba libela. Bandeko na yo mibale bango bakobima, me yo okobima te. Likambo ezalaki wana, vi na bango mobimba. Ntango bamoni ke ntango na bango ekoki, balobi na yo Mfuma Mbanza okotikala kosilisa makambo nyonso, biso tokei. Ndenge toyebeli makambo, bango bisika bango bazalaki, batémoin bazalaki. Papa Mfuma Longo ake Belgique, papa kulutu akendaki kotikela nzoto na ye kuna. Oyo bazalaki présent bazali balobaka oyo makambo papa alobaki. Papa Mfuma Longo na Suisse, oyo bazali batémoin, bazali makambo bango balobaki. Biso bato tikali papa Mfuma Mbanza, bato nyonso bakanisaki ye akokende na Angola mpo azwa nzela akende Poto, kasi ye alobi non, nga kuna te kaka wa, kasi nakokufela na ndako te. Nakokufela na hôpital te. Tomoni makambo wana ndenge yango ezalaki. Soki toza kolobela yango, oyo tobakisi na lingomba tolongola. Soki toza kobakisa ndenge Nzambe soki atindeli biso mopepe mabe, ekosala biso mpasi. Biso tokoki kobakisa te. Na 43, pardon, na 63, papa azalaki na Mbanza Ngungu, pesaki bokonzi kuna na bambuta. Chorale Yelusalemi témoin kopanzana na bango. Papa ifo aya na Nkamba, ye aza na voiture. Alobi na chorale Yelusalemi: "Ngai na voiture, bino na makolo, tokotala nani akokoma liboso." Presque balongwa ensemble. Bato balongwaki liboso, Yelusalemi ye alandi. Ntango akomi na Kiemba, makambo atikalaki kobongisa wana depuis 63, Yelusalemi ayaki na makolo, akomi na premier poste. Balingi bakɔta na Yelusalemi, batala Mfuma Longo na nsima alandi. Témoignage monene wana. Papa akufelaki wapi? Na Kiemba. Soki totali, Nkolo Yesu akufelaka wapi? Na ngomba. Oyo ezali ke biso toza kolanda makambo ya Nzambe ndenge ezali. Mfuma Mbanza atikali kosukisa makambo nyonso. Ndenge tolobi, bokonzi oyo apesaki na Angola, apesaki yango na papa Lokombo. Kuna na Angola, bitumba ezaki makasi bango na bango. Papa Lokombo akufi, apesi na moto mosusu, apesi na papa Nteka. Wana Mfuma Mbanza moto apesaki yango. Papa wa nani azalaki kuna, akoti na ye makambo mosusu. Mpo na nini biso bana tobanda kokota kotambusa lingomba partout? Sikoyo atikaki papa Nunes mpona bitumba ezalaka kuna ntango nyonso. Papa Nunes, ye moto ayaki na papa, asengi mwana moko akende kovandela bango kuna. Oyo bozoloba ke pa Paul apesaki ye mokanda, oui, soki bapesi mokanda, d'accord, bongisa. Soki obongisi te, ezali mpasi. Ndako ya Nzambe oyo eza ya bilaka. RDC mobimba tolandaka Nkamba. Ndenge totongaka bandako, tolandaka na forme mosusu te. Nkamba, Nkamba aza na bangonga mibale, mais partout moko moko. Na Lubumbashi mibale. Ye moko papa moto apesaki nzela. Kasi oyo tozoyoka sango na Angola, forme eyebani te, balandi Nkamba te, eloko moko te. Balingi baya awa, bazwa biloko na mozole, bakende kotia kuna. Biso tolobi non, ekoki kosalama te likambo wana. Ata bino moko botala ndako ya Nzambe na biso. Congo mobimba kaka marque oyo tosalelaka yango oyo. Kinshasa bibubu esalamaka avant. Papa azo apesa plan na ye awa. Mais forme ya mokili na bimba tolandaka forme ya Nkamba. Toiture moko. Nkamba toiture misato. Tata mwana pe tata molimo santu. Ndenge toza kobosana. Bitumba ya Angola eza ya lelo te, banda kala babundisaka papa Kimbangu mingi, babundisaki papa Fumalongo mingi. Papa suka na yango alobi toteyi bino na nkombo ya papa ya tata bozoyoka te. Toteyi bino na nkombo ya tata mwana boyoki te. Toteyi bino na nkombo ya Elimo Santu boyoki te. Lokola bozoyoka te, Satana akokangama na Angola. Likambo wana sosola oyeba oyo bazotosa te na lingomba, nini ekoyela bango? Nini ekoya? Papa Kuluta aza koloba na biso boye, bana na nga bavandeli bango na bana ya mayombe, moya koningana ezali te, baza na mpasi. Toyokaki ke bitumba ekobandela na Gombe eke kosila na Mokoto. Tozo sentir makambo nyonso ndenge eza kotambola. Soki Satana akokanga kangama na Angola, seke Papa Mfuma Mbanza alakisaki ke lokola bosengi mwana yeyo bokamata ye. Biso pe tozotala kaka ndenge makambo eza kotambola. Kuna batie na liste ndenge bakopesa bango soki banini, tozolanda yango nyonso. Kasi biso mpe tolobi ndenge papa atikelaki biso yango kaka tolanda. To changer? Tolanda Paulo alors. Nga tomoni kaka to changer, tolanda bango. Awa boye na kati bato wana bazali te. Lere yango oyo mpo na nzela oyo olingi. Oyo ekoya liboso toyebi yango te. Biso toyebi ke Angola mutu. Likambo ya mama Kimpavita ebandelaki kuna. Koya ya tata Simon Kimbangu. Mais sikoyo Angola ekomi na makambo ya pamba. Golfe ebeba, ba ndako bati kuna marque na biso te. Ba ndako nyonso papa atongisaki kuna babuka yango ba changer changer. Biso ndenge batika biso na centre kuna na Kasavu, ba ndako nyonso eza kaka kitoko ndenge papa atikelaki yango. Mais kuna chez changer. Boye kobakisa ndako ya Nzambe basali kuna, ba place mosusu eza na kati. Système wana biso esalamaka te. Atiki place, soki akufi bakokundela ye kuna. Wana forme ya banani wana? Ya biso te, eh? Tokundaka na ndako ya Nzambe. Tolanda marke wana. Oh, bino makambo nyonso te te te, ndenge nini? Banyokoli mfumu alongo mingi. Papa mfumu alongo, mokolo ye mpe akufaki, oyo bazalaki témoin bayebi nyonso elekaki kuna. Biso tozotala kaka, tozoloba eloko te, mpo toyebi ke bateyi biso mingi, balakisi biso makambo ebele. Donc Ndoyi Kayombo andimi ke kola ye Kimbangu aussi témoin, ndenge basengaki Paul, moto asengaki ye papa Nunes. Bazwilaki ye wapi? Na Kabinda nde bakenda kokotisa. Ntango avandi kuna, alobi: "Ah, bato oyo miso eza ya kokangama." Aprofite oyo mbongo leta azalaki kopesa, babaluli yango. Papa amoni ke makambo ya mabe ezosalama na Angola, apreparaki papa Mbenza. Bato mibale fo bakende kuna, bakende kozwa Paul. Aboyi, moto akangaki nzela papa José, bakende te. Mfumba Mbanza alobi: "Likambo te, bovanda, oyo koyela bango bakoyeba bango kuna, tozokende, makambo ekosalama." Alors biso tozotala kaka ndenge toza kotambola. Oyo bamekaki aya bayawa, parce que oyo ezangi bango, bafo bazwila yango awa, bamema yango kuna, bopesa nzela. Kasi balobi tozali koko moko. Toyebi te na kati na Bible, papa Elebe, papa Kahemba, boya nano. Forme ya ndako ya Nzambe wana na kimbangiste ezali te. Oyo bango bati, toyeba na Bible eza ndenge nini. Kozala témoin eza pasi. Oyo nyonso tozobebisa na kati na lingomba na biso, motu nyonso, bapapa bazali kozela biso. Mokolo yo okokufa, okende kosamba. Lingomba etikala kaka ndenge batikaki biso, tobongola yango te. Soki tozali kobongola makambo, tokosamba. Yo moko leka kaka mbala moko, towelela lere. Lelo eza mosala ntsintsani. Merci, Tata Molimo Santu, na kopesa biso maloba na mokolo mayengama lelo. Mokolo mayengama lelo, mokonzi ya bule, mokonzi ya lingomba apesaki biso chapitre oyo totanga, 1 Timothée. Chapitre 1, versets 18 à 20. 1 Timothée, chapitre 1, versets 18 à 20. Etangeli ezali boye na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Timote, mwana na ngai, kanisa maloba oyo baprofete balobaki likolo na yo, ozwa na yango molende mpe olandelaka batoli oyo nazali kopesa yo. Bunda etumba na ndenge ekoki. Zala na bondimi mpe landaka bobele makanisi ya malamu ya se ya motema. Bato mosusu baboyaki makanisi ya malamu ya se ya motema, bongo bondimi na bango ebebaki. Imene na Alexandre bazali na kati ya bato wana. Napesaki bango na maboko ya Satan mpo bayeba ete bakoki kotyola Nzambe te. Na kombo na Tata, na Mwana mpe Elimo Santu, tolandi exhortation ya Tata Mokonzi ya Bule, Mokonzi ya Lingomba, na 1 Timothee chapitre 1 verset 18 à 20, balobi na biso boye: Ntoma Polo azali kolendisa Timothee, mwana na ye ya molimo, azali kosenga na ye ete abunda bitumba mpo te ete makambo oyo ya malamu ya se ya motema, donc balobi la bonne conscience, makambo oyo ya motema ebeba te. Baprofesi to matatoli nyonso ya kitoko oyo epesamaki banda bomwana na ye, akoka kobungisa yango te. Nzokande ezala mwinda mpo etambwisa ye na lolenge akosala mosala ya Nzambe, ministère na ye. Abombi te, atangi nkombo ya bato mibale. Polo alobi ezali Hymne na Alexandre, bango oyo babungisaki kondima na bango, nde apesaki bango na maboko ya Satana. Soki nakaboli liteni wana na biteni mibale, nabandi na verset 1 tina, donc chapitre Timothée chapitre 1 na verset 18, Ntoma Polo azali ko rappeler Timothee mission na ye, mission oyo bapesaki ye banda bomwana na ye, ndenge ba prophetie, ndenge bazali kotatola. Polo azali, Timothee aza mwana malamu, aza na molimo na Nzambe, akosala mosala kitoko. Donc Timothee azali ko, Paul azali ko rappeler Timothee ete asimba molongo wana, akweyisa te, mpo ayebi yango ke na nsima na ye Ba nkosi ya yauli bakokota mpe bakobebisa lingomba. Na 1 Timothee chapitre 20 verset 27 à 30, ete bankoi wana bakozala na mesure ya komema mpe kutu bandimi ya solosolo oyo bazalaki ba collaborateurs na ye. Polo azali koyebisa Timothee makambo ndenge nauti koloba oyo nyonso ya kitoko oyo balobaki na Timothee, abungisa yango te. Toyebi mpe na 1988, na kolikia voyage ya suka ya Papa Diangienda, soki nakobosana te, akendeki na Angola na Mbanza Kongo, ayebisaki nzembo Nsilwa Nzambi. Nzembo wana boyebi impact na yango na katikati na biso na mokolo mwa lelo, eyembamaka na ba circonstances nyonso mpo ete atombola mosala ya Nzambe, mission oyo bapesaki ye, akweisa yango te, ebeba te, eloko moko ya mbindo ekota te, mpo te ebongola forme ya lingomba. Yango ezali lelo cheval de bataille ya Tata Molimo Santu, Molimo Mokonzi ya lingomba. Soki toke na verset 19, Balobi na ye ete asimba kondima, gardant la foi et la bonne conscience, makambo ya kitoko oyo eza na kati na kondima na motema ya mutu. Makambo wana mpe mibale yango wana mpe ezali mama na likambo mpo na bandimi to ba croyants kimbanguistes. Biloko wana mibale, la foi et la bonne conscience. Mo croyant kimbanguiste azala na kondima mpe azala na makanisi kitoko na se na motema mpo na ntina na kotambola na lingomba. Okozala makambo ya mabe te na kati na motema na yo. Ozali na kondima, moza na makanisi mabe ya kodetourne, ya kolongola. lingomba na nzela ya malamu mpo na profit na yo. Donc wana ezali comportement ya mondimi kimbangiste te. Baoyo babungisaki nzela wana, babungisa likambo wana, batanga Hyménée na Alexandre, ezali mibale, eza deja na pluriel. Donc bato oyo nyonso babungisa trajectoire wana, bakóma na bilobaloba, bakóma na bisalasala, bazali kolakisa lokola bayebi mingi histoire ya lingomba oyo, lokola baleki kutu ye moko Papa Simon Kimbangu na bankole na 1921. Tokotanga na 1 Timothée chapitre 1 verset 6 à 7. Baye babungisaka lingomba, nzela na bango, kondima na bango, ndenge bakomaka nyoka nyoka lokola Hyménée na Alexandre. Yango wana, batata, bamama, biso tozala lokola na molongo ya bato wana te, tozala lokola bango te, kasi biso tosimba molingomba ndenge, parce que likambo wana ekweyisa biso te. Polo alobi ete apesi bango na maboko ya Satana. Kopesa bato na maboko ya Satana elingi koba apesi na comportement na bango, na manque ya discipline na bango, atiaki bango na disposition ya lingomba. Lingomba ayekola likambo na bango, soki ezali ya solo, soki ezali ya mabe, eloko nini esengeli mpo na baoyo batamboli lolenge wana. Ndenge moko tomoni lelo na ntina nsima komona maye nyonso masami na kati ya lingomba. Lingomba evandaki na balukuta kano nyonso banda na 2001 ti tokomi na 2018, nde lingomba azwaki mokano ke non, bamoni ke lokola bakoki, bakomi deja lingomba monene, bazali koadministrer basacrement, esengeli malamu Leta accompagne bango, apesa bango mikanda mpo ete bakoka kosala lingomba na bango, mpo te etambwisa bango nyonso. Wana ezali kopesa litei na biso baye totikali lelo ete tozongela esaleli wana te, tozongela makambo wana te. Mokolo mosusu tozalaki, toteyaki yango ete makambo wana tomonaki na ntango ya kala, banda batata na biso na 1961 oyo baboyaki lokotano, bakendeki na ndenge toyei komona lelo. Makambo wana mibale tomona yango so na kati na lingomba te, parce que yango ezali kosala freinage ete tokokozala, tokoémerger na likambo oyo Nzambe azali kopesa biso. Biso bandimi, biso baresponsable ya lingomba, bipai tozali na mboka mobimba, na baparoisse na biso, ezali malamu koyamba moto aye na Kimbangi. Eza malamu, eza mabe te, parce que ezali nde document officiel ya lingomba na biso. Kasi aye na Kimbangi, mbala moko akomi na Kimbangi, komi balobi akomi aza pasteur, bakomi alobi aza selu, mbala moko lobi babandi bapesi mosala. Mais eseleki kovérifier, azali na Kimbangi, aza solo, mais etamboli na ye, place ya wuti, est ce que ezali conforme? Ntango toyambi biyamba ya bwana, toconfier baresponsabilité, moto awuti na esika mosusu, ayebala moko awa, topesi ye responsabilité ya monene, mais oyebi fond na ye te. Soki akotisi likambo mabe, na kolongola yango ekozala mpasi. Ndenge tomoni lelo, akendeki lokola mondimi, akendeki lokola soi-disant mwana bapapa, mais akendeki kozala chef spirituel te, akendeki kozala responsable ya lingomba te. Mais tala imprudence na biso, esika na yango ememi biso lelo. Même biso baresponsable, kaka etongeli na biso, balokotaka nyonso bakoti biso, bapesi biso baréférence lolenge nini tokoki kosalala na bato na infrastructure, kokotisa mikanda, kosenga plan oyo ekolingomba autorisa po te etongama na baparoisse na biso, bacouleur nini esengeli biso kotia na kati na baparoisse na biso. Mais moto na moto akomi alingi kosala oyo elingi ye, mais baconséquence na yango nde ezali mpasi epai na biso. Mais oyo temple oyo toza na yango, toza na banzembo elakisi biso ke temple oyo ezali temple elaka. Tozali na histoire ya manœuvre de Kimasa na 1956, mais oyo tozali kotonga, baforme tozali kotonga, ezali tozwi yango wapi, ya banani wana? Yango wana, soki tomoni pasteur, tata pasteur, to tomoni mondimi ya lolenge wana azali kosala makambo ezali contraire na etinda ya Tata Molimo Santu, est-ce moto wana azali Satan? Donc akoki kozala so kati na biso te, parce que lilala moko epolisaka 90 malala oyo etikali. Alors kotia biso na retard, tolingi te. Tomoni batata na biso, papa Kulutu, papa Mfuma Longo, papa Mfuma Mbanza, bango bazalaki bakulutu, mais papa Diangene azalaki leki, mais bazalaki kobenga ye toujours papa Mfuma Longo. Baza kobenga te te petite frère na biso yaka, baza kobenga ye papa Mfuma Longo. Alors soki batata wana bazali image, bazali référence ya kondima na biso. Lolenge nini biso toza kotambola lelo? Yango toyembaka nzembo etangeli na fuya mfumu ame vonzolele kolanda. Soki olingi kolanda ngai, landa ezaleli na ngai. Batata na biso balakisa biso ezaleli, mais oyo biso tokotisi, tozwi yango wapi? To na ntango Tata Molimo Santo natelemi wana, komba Tata, Mwana mpe Elimo Santo. Na kombo na Nzambe Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu, Tata Molimo Mosantu, Papa mokonzi ya bule, mokonzi ya lingomba, Tata Papa Simon Kimbangu Kiangani, merci mpona maloba. Makambo oyo nyonso Tata mokonzi ya bule alobi, Tata Molimo Mosantu, esengelaki yango esalema. Soki esalemaka te, Saintes Écritures, on ne peut pas effacer ça parce que ezali makambo esakolama na Ancien mpe na Nouveau Testament. Esengelaki tovivre yango mpona koyeba signe de temps ke tokomi na ntango na suka. Soki esalemaka te, mbele tokokaki koyeba te ke tokomi na esika ya ebiangami ete ntango na suka. Aki nécessaire esalama parce que esakolama, esengelaki emonana. Mais esengeli na biso tozala na mayele, tozala na bososoli. Batata, bamama, bandeko, le 11 septembre 1991, nga nazalaka toujours na souci ya histoire. Natuni Papa Dialunga na Kiangani, azalaki na Kinshasa, ayaki na Kinshasa, et je précise epai ya Papa Kisolokele, ayaki mpona programme oyo ezalaki ya Papa Kimbangu, esengelaki bakoka kopesa ye réhabilitation politique. Problème wana ezalaki le 12 septembre 1991. Eya le 11 septembre, nakei na Gombe, nakutani ne, nafukami liboso na Papa, nalobi na ye boye: "Ah Papa," parce que Papa Mfuma Mbanza, mpo ozwa likambo epai na ye, il faut oyeba ndenge nini akopose question. Natuni, nalobi ne: "Papa, yo oza mayele." Atali ngangabi: "Yo oza mayele, Papa. Yelusaleme ya sika euta likolo ekita, ezali na se. Yo obombi yango na nkemo na yango nyonso kozela bilaka. Ezali kotongama na kati na mokili, mais bato bazali koyeba te ke Yelusaleme na sika esi ekitaki, ezali na esika na yo." Atali nga, aseki, alobi: "Mwana, yo olobi ya solo." Nde esika wana nazwaki précision na ye mei te oyo biso tozali nango ezali Yelusaleme na sika euta na likolo. Précision na ye mei abi: "Olobi ezali ya solo, kasi mayele oyo nazali kobomba Yelusaleme ya sika oyo eza mayele ya classe te, ezali mayele na Nzambe." "Oui, dia ngabi, oui Papa, nayoki." Ntango nabimi, merci, nake konote précision. Makambo nyonso tu il faut ozwaka yango précision na nkolo likambo. Ah, kamba ezali Yelusaleme na sika euta na likolo ekiti awa na se, ezali kotongama awa na Yelusaleme oyo ya sika. Na ntango na kala elobamaka ete temple ekotongama. Yango temple oyo etongami, il peut pas y en avoir deux. Temple yango etongami na Yelusaleme, na esika biso tozali. Yelusaleme, so babengi yango Yelusaleme, il faut ezala na kilongo, mpo Nkolo Yesu alobaki: "Là où sera le cadavre, là s'assembleront les aigles." Nkolo Yesu moto alobaki. Mais ce cadavre là ezali Nkolo, nzoto ya ye Tata Molio Mosantu, ezali nzoto na bule. Yango nde ezali kilongo, yango ezali lisusu les tables de la loi ou bien manne ou bien nzete na Aron te, mais ezali nde nzoto na Tata Molio Mosantu. Econnaître corruption te, ezali manifestation ya sainteté na ye. Yango wana babengi yango le lieu très saint, ndenge ezalaka na Yerusaleme ya kala. Et temple oyo ezali le lieu saint, et puis kuna parvis. Ça ne peut pas avoir deux. Batata, bamama. Soki bazoteya yo mpe ozalaka mayele, il faut otangaka mokanda na Nzambe, faut ozalaka na mayele. Il peut pas y en avoir deux, parce que mpo otonga temple mosusu, otonga Yerusalem, ezala kwa Yerusalem na sika kuna esika na yo, il faut avoir un sanctuaire. Bon, okotia na sanctuaire wana nani? C'est-à-dire yo moko, soki okufi, bakundi yo kuna, nde yo okomi mosantu na bosantu? Non, quand même. Mpo na nini bongo batata ata bilema yango, ata bolema yango? Permettez-moi l'expression. Bon, vous avez le temple, vous avez le sanctuaire. Nzoto oyo Nkolo Yesu, à ce moment-là, tu contredis la parole de Jésus. Esika oyo nzoto ekozala, nde esika wana bato bakoyangana. Bon, nzoto oyo esika ekoyangana ya yo, après votre mort qu'on va mettre, c'est ça. Makambo oyo nyonso esengelaki bomona yango, mpo ete bomona mozimbisi oyo balakaka ete avant manifestation de la seigneurie de Jésus, bilaka ekokisama, il faut d'abord mozimbisi amonana. Soki ye amonani na makambo na ye, boyeba ete mikolo ekomi ya kotanga, tokomi vraiment na ntango na suka. Soki emonanaka te, c'est que la Bible n'a pas dit la vérité. Batata, bamama, tokenda mosika te. Ndenge mokonzi ya bola alobi, soki otangi na Matthieu chapitre 6 verset 13, Matthieu chapitre 6 verset 13, prière ya Notre Père qui est aux cieux, ntango mate esili awa, totangaki yango na verset 13, balobi biso tozali kosenga chaque jour, ntango biso bakimbanguiste particulièrement, matei na biso, programme esilaka par Notre Père qui est aux cieux. Maintenant, chaque verset ya Notre Père qui est aux cieux ebimaki na monoko ya Nkolo Yesu, ça, analyser ça. Tozali kosambela mpo ete yo longola biso na tentateur, mozimbisi. Ne nous laisse pas tomber en tentation, délivre-nous de toute tentation. Donc l'esprit malin, le tentateur, Nkolo Yesu ayebaki ke bosambelaka yango, bosenga bokonzi, bosengaka ntango nyonso tu ete bolongolama na tentateur, c'est-à-dire mozimbisi, mokosi, mobebisi. Il est là, Nkolo Yesu le sait, mais esengeli bosambelaka Nkolo Nzambe alongola bino na esika ya mozimbisi, ya tentateur, oyo akobebisa kondima na bino, oyo ekolongola bino na nzela ya lobiko. Yango na biso tosambela chaque verset à Notre Père qui est aux cieux. Analysez ça. J'ai pris seulement un verset, Matthieu chapitre 6 verset 13. 2 Thessaloniciens chapitre 2, 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 7 à 12. Nazoloba yango lentement pour que vous puissiez retenir. Soki okomi esika na yo, tanga yo moko, tanga yo moko makambo ezali kolobama. Est ce que ezali na kati na Bible ou pas? Yo tanga yo moko. 2 Pierre chapitre 3 verset 3 à 9, 2 Pierre chapitre 3 verset 3 à 9, elobami clairement que le méchant, ndenge toza kotanga Alexandre ou bien Piné, c'est na temps moderne, na temps oyo biso tozali na yango, c'est le méchant, mozimbisi, motu na mabe, akobima na ntango na suka, akosala bamiracle, akosala bamakambo ya ndenge na ndenge, baséduction ya ndenge na ndenge, mpona kolongola bato na kati na kondima, mpona kobungisa bato. Balobi il séduira même les élus, baponami, même les élus. Na Apocalypse chapitre 12 verset 1 jusqu'au 4, balobi nyoka na kalakala akamati baétoile, baétoile abambi yango na se. C'est la Bible qui le dit. Est-ce que baétoile oyo, d'abord le soleil, le soleil lui-même est une étoile de feu. Mais vous savez qu'il y a des étoiles qui sont plus grosses que la terre elle-même. Ba étoiles oyo, un tiers des étoiles. Combien d'étoiles qu'il y a dans le firmament, dans les galaxies? Un tiers des étoiles. Ekweya na mabele. La terre n'existe. Mais certains ezali ba image. Bato oyo bazalaki bato ya lokumu, bato ya esika na nkembo, balongoli bango na esika ya nkembo, babwaki bango na mabele, bakomi biloko ya kosakana, konyata ntina lisusu te. Voilà, c'est ça ce que ça veut dire, les étoiles. Apocalypse chapitre 12, vous verrez ça là-bas. Un tiers d'étoiles, balongoli bango, bato na lokumu, bato na nkembo, babwaki bango na mabele, bakomi biloko pa pamba. Ce n'est pas l'étoile que tu vois là. Le soleil, je vous dis, c'est d'abord l'étoile de feu. La terre entre combien de fois dans le soleil? Ou même Jupiter, ou même Abama. Combien? Il faut voir ça, on n'est pas là. Mais les étoiles, il y a les étoiles qui sont plus grosses que la terre. Un tiers, avec tout ce qu'il y a comme galaxie, la terre va contenir un tiers d'étoiles comment? Tala bato ya lokumu, bato na nkembo oyo tozalaki komona ke ah, bilandalanda, bilialia, bakei epai. Ndenge nalobaki, le Lévitique est allé chez nani oyo, oui, Mika. Akei epai na Mika mpo na nini? Moyen de vivre epai na Mika. Ake kolanda Mika, azalaki na ekeko na ye. Levite, nganga, ake kolanda Mika. C'est une étoile qui est tombée sur la terre. Nganga Nzambe, yo ozokenda kolanda Mika, moto aza na étoile, tu es perdu. Lokola bato oyo banganga Nzambe baza kolongola bonganga na bango, bake supu na nzungu. Bana Eli, c'était terminé pour eux. Nzambe alongola bango, bakoma bamendiants, perdu, bilandalanda. Yango wana balobi motu wana mozimbisi akobima. Makambo yango ekozala kaka ezali déjà, mais ekomonana polele ntango oyo azali kosimba yango akolongwa. Soko ye alongwe, ale biloko wana nyonso. Ntango biso tovandi, papa Dialunga nazalaki awa, atindi tata mokonzi ya bule, akei kuna na akei na nani oyo, esika ya avec vous, na Kasangulu, derrière vous. Boye makambo ebimaki na Kasangulu kuna, bamosusu derrière vous, bamosusu avec vous. Mokanda na Nzambe elobi clairement, allez lire vous-même. Moto wana akobima, makambo wana ezali, me akobima kaka soki oyo azali kosimba yango, soki oyo alongwe, a makambo wana ebimi na pwasa yango nyonso tu. Ce qui fait que ntango papa Dialungana asilisi programme na ye, akei sika boye, makambo eye kobima oyo nyonso tozali komona eye kobima, esakolama. Yango wana je suis en train d'insister, lisez vous-même les Saintes Écritures, ke makambo wana, soko bino bomoni yango, ekomi na ntango na suka. Ekomama yango, tozali kovivre yango. Mais yo ozala kaka na mayele. Bapesi biso chapitre Apocalypse 18, pardon, 13, verset 18, 666. Oyo azali na mayele akososola yango. Yo moko tanga verset 18, tanga yango. Besengelaki, vous savez, batata, bamama, la Bible est claire. Na Deutéronome chapitre 29, verset 29, elobami clairement: makambo oyo ebombama ezali mpo na Nzambe na biso, mais makambo oyo esakolama, tout ce qui est révélé nous appartient à nous, à nos enfants, à perpétuité. Mais oyo ebombama eza secret na ye Nzambe, mais soko esakolami, ezali mpo na biso, mpo na bana na biso libela. Makambo balobi, la révélation de Saint Jean, Apocalypse, la révélation de Saint Jean, ezali makambo oyo Nzambe alakisaki, Nkolo Yesu apesi na ange, asakoli yango. Ezali makambo eza kosalama na kati ya mokili, eza lisusu ebomama te, ezali secret ya Nzambe te, ezali révélé, ça nous appartient. Ekosalema na kati na biso na ntango oyo ebongisami. Quand vous prenez 26 fois 26, ekopesa yo combien? Ekopesa yo 676. Vous pouvez calculer vous-même, 26 fois 26 ekopesa yo. 676. L'indice, il y a 10 commandements, c'est chiffre 10. Quand vous prenez 676 moins l'indice 10, et qu'on ça combien? 666, c'est exact. Ça veut dire quoi? Baoyo babimaki, ce sont la communauté de ceux qui se sont opposés au commandement. Résolution ebimi, balobi biso tokotosa résolution te, bakei. C'est ça, s'opposer à la loi. Na mibeko. Mibeko epesami, abi non, biso tozali kuna te, bakei. C'était déjà écrit, esengelaki esalema. Pour terminer, pourquoi l'Angola? Et pourquoi Nkamba? Vous savez que Mozimbisi azali l'opposant ya Nzambe. Nzambe alobi boye, ye alobi te, nga nalobi boye. C'est l'opposant ya Nzambe. Il a la séduction, aza na mbongo, yango na bakoloba original. Yemei apesa tala te, Djobalar boye. C'est ça le séducteur. Djobalar batika yo. Yo batika yo ba jaloux. Original. Soki azoloba bato nyonso tu maboko be na matama bi batika yo. Alors motu ya lolenge wana epo na nini mozimbisi contraire na plan ya Nzambe akobima wapi? Mais il devrait apparaître en Angola. Pourquoi en Angola? Je vous explique pourquoi en Angola. Parce que vous oubliez que oyo le 25 décembre Noël, le 25 décembre n'avait pas commencé. Zala profond dans ma recherche, n'avait pas commencé à Rome, avait commencé à Angola avec Nimrod. Nimrod avait épousé, suivez très bien ça, dans les recherches, sa propre mère, Baboti Moana Kuna. Date à naissance wana, dans le calendrier comparé, ça donne le 25 décembre. Noël et Banaki Kuna. Parce que Nimrod était un homme puissant. D'ailleurs, c'était le grand chasseur devant l'Éternel, Genèse chapitre 11. Nzambe alobi bokende na kati na mokili, Nzambe anokisi mbula na ye na Nimrod na ndenge na bango basali, balobi non. Balobi ke Nzambe anokisaki mbula, mokili ekufaki na mbula. Biso maintenant tozobongisa pour que soko Nzambe alobi anokisa lisusu mbula, to bloquer ye. Basalaki ba recherche na bango po mbula enoka te. Bakomaki concurrent ya Nzambe. Nzambe alobi oyo ezali kaka ebandeli na makambo. Soko natiki bato oyo boye ndenge balingi bango, oyo elingi bango kosala, bakosala. C'est comme ça que Nimrod, c'était en Angola. Nimrod. 25 décembre avait commencé là-bas. Avant d'aller chez les Grecs, avant d'aller chez les Romains, ça avait commencé ici en Afrique, en Angola, avec Nimrod. Le premier antichrist, c'est Nimrod. Celui qui a contré ma plan, il y a Tata Nzambe, c'était là. Ça ne devrait que se passer là-bas. Tata Kimbangu alobi, boko ya mama bota monsu ya mokili mobima wa na Nkamba, temple kotongama wa na Nkamba, luza tambola makanda manza ici na Nkamba, temple kotongama wa na Nkamba. Abi non, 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 toko ya mama bato nyonso tu na Angola, temple kotongama na Nkamba. Voilà, l'antichrist. L'œuvre, la dernière activité et antichrist, c'est ça. Nzambe alobi boye, alobi to, biso tokoloba boye, to, biso tomoni ete ezala boye. L'antichrist. Vous suivez moto wana. Soki wana ekozala nini, batata ba mama? Soki wana ekozala nini? Soki baza koteya yo, seke balingi yo. Olongwa ndenge balobi, sortez de là. Ndenge Nzambe alobi. Po bazoteya yo, po yo, balingi yo obika. Kasi soko bateyi yo, ofini moto aza koteya yo, mais aza kopesa yo mayele. Mpo na kolakisa yo ke esika wana eza mabe. Longwa obika. Kasi okangami kaka kuna. Mais ntango yango ekokoma na suka, bakoloba nini? Bateya. Papa pasteur alobi na biso Alexandre na Pine. Au temps moderne, qu'est-ce que Paul a fait? Ils ont été livrés quelqu'un à Satan, ça veut dire on l'a excommunié. Babenganaki ye. Parce que makambo na ye awa na Nkamba, c'est la doctrine de la Sainte Trinité. Mais sika boye bokei na badoctrine ya bamakambo mosusu oyo eza kodéranger, eza kodétruire foi ya bato. Paul abi non, mosala eza kobeba. On les a excommuniés, c'est ça, livrés à Satan. C'est-à-dire lobiko mpa na bino ezali te, boza nsima na lingomba. Voilà, c'est ça, livrer quelqu'un à Satan. Babenganaki bango. Batata, bamama, batela esika na yo ndenge biso tozali awa. Tokomi na ntango ya suka. Yango wana oza koyoka mokonzi azali koloba na biso, bawei balingi koya. Mokonzi azali koloba na biso, eh bien, mangez et buvez, mais je vais me venger jusqu'au bout de ma colère. Il y a un temps pour la grâce, il y a un temps pour la colère de Dieu. Et ntango ye azali koya, ye nde aza kopesa lifuti na baoyo. Aza koloba na biso clairement, tata mokonzi ya bule aza koloba na biso troisième république, aza koloba na biso makambo ya malamu mpo na bato oyo bazali kosalela ye malamu, bango bakobiangama bana na ye. Bible epesi biso, je crois que c'est Malachie chapitre 3 verset 13 suivant, bakelele oyo nyonso ezali koleka, basakola yango kala. Malachie asakola yango, chapitre 3 verset 13 suivant. Alobi buku ya bomoi, tata mokonzi ya bule bafungoli buku ya bomoi, ekomama baoyo nyonso bazali kotuka, kofinga ye tata molio mosantu, baoyo nyonso to bazali koboma kondima ya bato, baoyo nyonso bazosala makelele ya mabe kobundisa Yerusalem, bankombo na yango bazali kotia, bankombo na bango bazali kotia bango na kati na buku. Baoyo bazali na mposa ya kotonga Yerusaleme bakangami na sainte doctrine ya Sainte Trinité, Tata, Mwana, Molio Mosantu. E oyo amemi biso na solo nyonso ya Sainte Trinité, papa Kimbangu alobi na kobotama na 1918, mpo ayebaki ke bato ya mayele bakoya ebele, tika ngai moko nabongisa likambo na ngai. Na kobotama na 1951, oyo azalaka, oyo azali, c'est pas moi qui dis, la Bible, c'est Apocalypse 11 verset 15 jusque 18, lisez ça là-bas. Oyo azali na biso bobele oyo azala, celui qui est, celui qui était. Lingomba nini na kati ya mokili oyo kaka ata kuna na Ngola ke oyo azalaka mpe ye azali? Mais kaka dans l'église kimbanguiste oyo biso tozali kosakola ete oyo azali na biso azalaka mpe azali mpe akozala, bango misato bazali mpe moto moko, Tata, Molio Mosantu. Oyo mpe likama kobonga na yango, tata, mama na yo mpe. E bayebisi biso ke autour ya mozwi na nguya nyonso, tout autour na ye ezali 24. Soko balobi na yo 24 plus 1, oyo azali na kati, movandi na trône, mozwi na nguya nyonso tu, oyo akotelemisa mvwala ne mpe kokokisa bilaka na ye, 24 plus 1 égale combien? Ezali 25, c'est pas 26. Même ata na kati ya classe, bozala bajeune surtout, parce que tokomi na ntango ya bajeune. Soki na classe omoni mwana awutaka na classe, akoloba na 24 plus 1 égale combien? Mwana arépondre abi égale 25. Tata alobi non, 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 égale 26. Ah, non, non, madame n'a pas dit ça. Madame na classe, madame a dit 24 plus 1 égale 25, c'est pas 26. Non, madame a dit. Mwana wana, professeur akotuna: quel est le nom de votre madame? Yo répondre kaka: le nom de madame, la Sainte Bible, c'est le nom de madame. La Sainte Bible dit 24 plus 1 égale 25 et non 26. Kolanda badoctrine ya bato wana te. Kuna Nzambe alakisi biso ke ye azali Tata, azali Mwana, ye Molimo Mosantu azali kati na biso, mokokisi na bilaka. Oyo nyonso bavieillard wana ezali basantu na ye nyonso tu, ye moko ayebi de qui il s'agit. Ce n'est pas 20, ce n'est pas 20, 26, mais c'est 20, 25. Plus 1, 24 plus 1. Mais 1 wana, 1 wana oyo tata azali koloba égal 26, égal 26. 1 wana mozimbisi ayingeli na esika ya bule mpo na kobebisa programme ya tata Nzambe, programme ya Nkolo Yesu. Bolanda te. Soki olandi, papa awuti koloba sika boye, etosilisi wana. Yo moko pona nzela. Soki omoni ke okolanda bozimbisi, yo moko, mais bateyaki yo, oyo ekoyela yo etali yo. Mais soki olobi, nga natikali na Nkamba, kotonga na Nkamba, kolanda oyo azali na mvuala, oyo azali mokonzi, oyo azali na trone, soki olandi ye, ye nde akoconsidere yo lokola mwana na ye le jour de sa colère. C'est ça la Bible qui le dit, pas moi. Il va vous considérer comme son fils et okosepela. Pasi ezali koya, bisengo mpe ezali koya. Lelo nde balobi na biso clairement, yo pona na nkombo na Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Merci Bambuta Boke na Ovanda. Ndenge toza kolobela yango, Babelge bato bapesaka biso mikanda tosambela na biso, ye bango nde bakangaki tata Simon Kimbangu, akangaki mpe bapapa na bamama Mwilu, bango nyonso koko Kinzembo. Bayebi valeur ya likambo oyo, yango bapesaki mikanda. Kasi soki toza kobebisa, tokozala na pasi epai ya Tata Nzambe. Yango biso totelemeli wana, toboyi kochange. Soki tobongoli makambo, moto moindo abongi. Ndenge balobaki, oyo tobakisaki tolongola, oyo tolongolaki tozongisa. Ndenge nalobi ke papa Kulutu atikaki nzoto na ye na Belgique na mpasi na ye, asali mokanda, akomeli papa Mfuma Mbanza na papa Mbenza, apesi na ya Marie, mama Marianne, ye ayaki kotika mokanda wana na papa. Papa Mbenza a expliqué makambo nyonso oyo akomaki kuna ya kolakisa ete ye aza so na likambo te, asilisi na ye, aza kokende na ye. Kasi likambo alobaki na kati oyo esalamaka na 5 mois awa na Nkamba, eza na kati na Bible. Biso totosi bapapa te. 26 chaise nango Canada, lokola ya Marianne azalaki na Canada, makambo nyonso eza koleka na Canada, na Mokoto na Gombe, mpe ba réunion si réunion réunion ti sikoyo ba réunion ezali, me biso tokobanga yango te. Nalamu tobanga Tata Nzambe. Oyo bango baza koloba, biso tokotala yango te. Fumba Longo mpe atango kuna na Suisse, likambo ekweyaki kuna, biso toyebi yango. Mpo na nini esengo ezalaki te? Toyebi ke biso tokotikala, makambo ebele ekozala ya mpasi ndenge ezalaka na 58 nde azwaki nzembo epesaka na bamusicien. Soki tozoyembisa nzembo wana, ntina ezali asengaki akontinue, pamba te soki akufaka na 58, esengo oyo nde toza nango te, nde tobunga. Me asengaki lisusu avivre. Akokisa likambo yango ndenge bayokanaki. Yango nasengi nzembo na koreki etata ale ba musiciens bofokoli bosilisi comme ça nga nakomi na esika wana ya malamu. Tolandaka mateyi ndenge eza kotambola. Oyo mpe toza kosenga tosalela yango. Kolona, kobokola biloko oyo nyonso tozotinda na Nkamba, toza na yango esengo. Le 16 août, lingomba bambuta bokozonga lisusu. Biso mpe tovanda tobongisa makambo. Ba decisions tokozwa na lingomba kolakisaki ete lingomba ezali moko, Nkamba ezali moko. Mibale te, misato te. Merci Koreki, merci Faki. Soki tokomi na point wana, ndenge bapesaki ye programme, Papa Mfumalongo, kende na tiela, okende otala ndeko na yo, kasi na nzela okosala accident, kokufa na kobika. Papa discute: ngai mwana na naki na kokufa, otiki ngai, kende kaka. Yo moto obandaki yango, yo moto okosilisa yango. Tala etumba, lokola obandaki, yo moto okosilisa. Sika wana nde azwaki nzembo oyo Koreki ayembi, Faki ayembi. Asengaki ntango ateya biso lisusu toyoka, kasi biso tozotosa makambo ya papa batiki te, eza ya kala. Ntango oyo tobimisa makambo ya sika, makambo nini tokobimisa ya sika? Mfumu Mbanza mpe apreparaki papa Mbeza na papa wa Nzungasa bakende. Bakangi nzela, bazwa visa te, pumba te, bango bayebani. Papa alobi oyo koyela bango, bakoyeba yango, kambo te bovanda. Tala niveau tokomi nango. Ndako ya Nzambe ya Nkamba, yango nde tolandaka partout. Tozali kotonga modèle ya Nkamba. Kuna bachange modèle, basi bilembo nyonso ya papa bachange. Ye moko Nzambe ayebi ndenge ya kokatela makambo yango, pamba te alobaki ke Satana akokangama na Angola. Bato oyo baza kokende Kunzulu bazwi bamessage na nzembo ebele na bitumba oyo toza nango, kasi oyo akoyoka, ça va. Soki ayoki na ye te, motu na motu na likambo na ye. Mpo na lelo tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamu sututambudi kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwana velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwana velela.